Ozokumisa mutu, oui c'est bien, limite toi là-bas. Kocompare te, kolinga conflit te. Omoni lelo bomoni bafanatike oyo balingaka Fally, bato na explicité mpo tuninga question wana, bakolinga un vrai fanatique ya Fally akolinga division ya Fally na le grand Mopao te. Warrior wana baza contre bino. Jamais wana ba faux warrior. Warrior solo aza moto oyo asoutenant. Omoni le Fally, faut respect à l'artiste Fally Ipupa. Fally Ipupa aza musicien oyo abandi lelo te, aza mbiaka na bamusicien ebele. Yango moni, moi je respecte, je garde ma parole. Nabaki génération aki lelo. Nga na expliqué, nabaki Diamond aleki bato tout na Congo sauf Fally na Koffi. Et toi, le grand Mopao na Fally, pourquoi? Diamond Platinum. Oh, numéro 1. Numéro Tanzanie. Plus de 7 appels. Oh. Bana na yati plus de 7 appels. Nango pe tolé. Te nga na otolé te, nga na nini. Mais moko ayebi, oui, obligé. Salut fidèles internautes, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité, ensemble avec les vôtres journalistes artistes Bakali Prince. Je reçois Merveille Rambo, cet émissaire de l'artiste émissaire Koffi Olomide, Double King, Toro Solo Landi, patron de cleboa.com. Merci de la nation, Tonton Manda, l'homme invisible, mon boss, patron de cleboa.com. Merci à vous pour votre attention particulière. Merci mes différents partenaires, puis sponsors officiels. Merci MHLMB, Resto Bar, Willery, le 30 oyo, le 30 décembre, tozalana na Marie-Hélène Linongi pour que tout ça la ouverture ya Resto Bar na Willery. Mais bobo sanate Sinkin au coin de l'avenue Sundi École Saint-Michel c'était à Baoba référence. Merci Mermoz Passe Mokonde à double commune et puis Dédé Lukasi Cashmani, il y a Madame Mamisa Lukasi, un couple impeccable, Dédé Lukasi Cashmani. Merci à Gauthier Mascotte, à Jean âge à 16 ans, champion Adol, Yaouli Pensiene, le bailleur de fonds. Merveille Ramo déjà va faire son entrée pour en parler avec journaliste artiste Bakali Prince. Merveille Rambo, bonjour. Ouais, bonjour Prince Bakali, bonjour l'internaute. Oh, tout bazota la biso, donc et surtout Moko l'inoxydable, le grand Mopao très puissant. Donc deux fois tu l'homme de toute génération quoi. Donc double king. Double T, double king. Oh. Ah. OK, na bandanga ba anglais. Double king. Donc voilà blague tu. Mais na mono kena biso na ba collection ba Louboutin oh 2020. Te oza Louboutin te, oza Alexandre McQueen. OK. McQueen. McQueen. Yango wana. Donc oza billet Air France. Ya billet business. Ah, biloko ba 450 balles. Mais bato bazaka na oza en livre sterling au London. Donc blague kutu te bato bayebi au London. Mboka James Kabengele. Mboka ba Billy Mondo, mboka ba Mama Rifa na Londres. Mboka ba Mama Emily Nzemba. Ouais, mboka au grand prêtre lisusu boss de boss Sid Boys, les griffes du pouvoir, pour contrôler le monde entier. Les Sid Boys, Saïdi, les griffes du pouvoir, patron. Donc il n'y a pas côté à coup, non, mon à côté à gratter carte à payer, payer. Donc deux fois quoi. Mboka ba Gauthier Mascotte. Ouais, venant Gauthier Mascotte. Mboka ba Clarisse Kolela Baronne. Donc deux fois te. Mboka ba vena biso Isebola. Chims Kabengele. Ah, Chims Kabengele. Voilà, voilà deux fois. Merveille Rambo, voilà, il y a déplacement Tanzanie, Kenya, de retour à Kinshasa. Bon, tout le monde a une conférence de presse na place moins prestigieuse, na même ligne, lecture ya quartier la tête 2020. Ouais, lecture est positive. Bah, tout le que le grand Mopao toujours très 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 en mouvement, donc tout ça toujours très mobile. Tout le monde qui tout le monde bimisa bimisa dans ça ba congolais wana, bah tout vraiment besoin de temps à consommer parce que le grand Mopao a frappé très très fort. Bah tout bayebi. Donc deux fois donc le grand Mopao positif parce que tu fêté AP sous biso chaque année les a reçu invitation présidentielle, donc abengi biso to cette fois-ci to ozala dès que to betika le 25 concert merci on azo bengisa ba tutu baya, on va remercier l'Éternel. Donc dès que to betisa mbamo to zo avion to nani, donc to to survoler ba côté ba Guinée Conakry to beteli sur le président l'invitation présidentielle. Dès que to longo wana mbala moko to koti Dakar. Kaka bakonzi babengisi biso, tokobeta mpona population. Orchestre mobimba to Kofi? Orchestre mobimba, donc orchestre mobimba. Donc dès que tosilisi wana, mbala moko, donc tokoti mbala moko, donc tokoti mbala moko Goma, batoto wa Goma, ocomprendre? Donc deux fois te quoi. Merveille Rambo, curiosité, bato babengaki na monde baya Willy Pensiene, bachampion wa dol na kati ya La Rochelle, mokonzi ba Hervé Mambeke, bayannick Mambeke, babi Merveille Rambo azalaka musicien te, mais toomomona wana baclip, omo voyage, bavoyage privé na Kofi Olomide. Bon, eza bolamu ya grand poète Agbada, eza grâce. Donc faut remercier kaka Nzambe quoi, voilà, rien à dire, eza kaka grâce. Donc nyonso eza mpona Nzambe, donc to remercier kaka Nzambe. Featuring Diamond et puis danse ya bacongolais, deux titres sur le marché, eza une façon ya koétouffer danse ya bacongolais? Parce que tomoni eke mwa malembe, mais featuring ya Diamond ekomi na ba 6 millions, 15 millions. Donc moni, en fait, biso obetaki yango te mpo ebeta bamillion de vues wana. Eza kaka force, ocomprendre? Eza kaka force, eza grâce ya Nzambe. Donc tosalaki yango mpo ezala bien, eza bien, danse ya bacongolais mpe eza bien, ocomprendre? Bato bazoconsommer yango. Donc voilà quoi. Donc eloko eza plus important, tous les deux nzembo eza na mitema bato. Omoni bato tous oyo ayoki oyo après atie oyo. Donc voilà, eza koyeba mosala ndenge le grand Mopao alobaka. Donc voilà quoi. Bavie ya bien ezalaka mpe mitema bato, ocomprendre? Bato tu bazotala na bato nde basepela nango. Donc comme déjà accroché, bato bazosepela nango ndeti waw wa. Donc wa tomoni kutu Diamond azobeta deya bandule, abeteli yango déjà. Ngai na estime déjà ba 12 ndule, ocomprendre? Donc eza déjà fierté danse bacongolais partout. Soki okoti na baboîte, bato tout hymne national eli bacongolais. Biso toyebi ke toza na concertation, mais le grand Mopao asala. Diamond double, baomobenge Petit Kofi na Tanzanie. Tala degré, tala degré, légende. Eza logique parce que Diamond aza mwana, aza mwana oyo kuta ye na nsima. Donc par l'écran Mopao mpe, so tobi totala bien, akozala mpe koko. Ouais, akozala koko parce que bana le grand Mopao aboti ti babimi, babandi kobriller, Diamond na ye na nsima. Donc c'est-à-dire eza honneur kaka, eza honneur ya famille Quartier Latin mobimba, ya clan Quartier Latin mobimba mpe, et surtout eza honneur ya Congo parce que Kofi aza patrimoine, aza légende ya Congo, aza fierté ya mboka. Omoni Diamond asala featuring na banigérien, Diamond wana kaka ayemba na baaméricain, Rick Ross, namoni na Neo bayemba, ocomprendre? Mais nanu baexploit esalama ndeti oyo esalami te. Donc c'est-à-dire quelque part c'est le Congo qui gagne. Le grand Mopao défense titre na ye ya kozala légende ya Congo. Beta mpe na bacongolais Diamond. Oui, mais bacongolais, so otali lelo bavideo ba trésor ya bacongolais oyo asala na grand pote Innocent, grand pote Fally, grand pote Innocent, ocomprendre, na le grand Mopao. Donc c'est-à-dire c'est le Congo. Le grand Mopao aye lisusu, donc eza Congo, avantage eza ya Congo. Yango moni oyo aza ma congolais, fo aza fier nango parce que eza mpo na Congo kaka, parce que asala na bamelakisi ke musique eza Congo, musique eza États-Unis te, musique eza Nigeria, eza Congo. Donc bacongolais badomine. Donc le grand Mopao na bana na ye badomine quoi. Donc voilà, na koko na ye lisusu Innocent. Lelo oyo oyo bamobenga le grand Mopao, bosa mboka Kofi Olomide, double king, double king. Eza nkombo ya bato, moto apesaki ye Diamond nde ndenge bapesa ye patron. Tokende Angola kaka boye, baobenge patron, patron. Le grand Mopao awuta Braza, okatisa na beach, Mopao barome bapesa ye nkombo wana. Ve na biso awilolo ngumba, ye akotaka mo fleri, atali le grand Mopao, atela bi ah vie biso ti totalako likolo boye. Banda lelo komona liduso ya munduki aza mvi, botuna ye grand pote awilolo. Voilà. Ve na nga Wilolo Ngomba oyo bato tu baye balobaka balobaka, mais nga nayebi so na confirme siko mpo nga nayebi ye bien, bato mpe bayebi ye bien. Donc ye moko botuna ye, ayema apesa grand boete quadra liduso ya munduki. Tovanda boye, bobo mundabi akomi le patron de la musique congolaise. Tovanda boye, bamusicien tu basangani, bakomi kaka totikali na ye, ye moto atikala na charge. Se nyonso. Bato tu balobaka yango. Napesa exemple, nga namona président Werrason, napesi ye mbote, le roi de la forêt, ye azalaka te, eza makambo te. Nazopesa exemple, le roi de la forêt. Aleka na TV, alobi mokolo totika ye ne le grand Mopao. Les images sont là. Kasi Na par musique. rapport à âge. Te, par rapport à travail, parce que so obi mpe naki mokolo, bato baleki le grand Mopao naki mokolo, baza bamusicien mpe bazali. Ok, aloba mpona ndule nde. Résistance. Ah, ok. Ouais, parce que ayebi ke moto aza na makambo vie na ye. De Parce que- génération en génération. Ouais, de génération en génération. Donc eza kaka parenthèse, nalakisa bato ke le grand Mopao amipesaka kombo te, amipesaka mpe bonheur te, eza bato bapesaka ye. Mais ce que double Okomprendre. king wana ezocrée polémique, Rambo. Olobi? Toyebi king azalaka, mais double. Te, toyebi ke bakingi baali, omoni dans quelque part King. Il y a plein de kings. Ah. Il y a plein de kings. Anakobanda liboso na bando expliquer bato. Nani wana? Paix à son âme, King Kester, je respecte. On comprend. Osukisi biso. Le roi Pelé, Marie-Paul, babengaki Ah, roi, le roi king. Pelé, king. Donc king na anglais, roi na français. Raison, hein. Werrason, babengaki le roi de la forêt, Ah, aza le roi. king. Eh. On comprend. Osukisi biso na histoire ya baking. Soleil, le Soleil, roi na- Soleil, musicien na biso. Ah, le roi Azala Soleil. sous gouvernance a Fally. Donc Fally Ipupa, grand prêtre de Rey Mago, na pesi mbote, chef d'orchestre ni na Quartier Latin. À l'époque. À l'époque, teke ya na oloba te, na obeta nyonso na oloba eza ya kala. Kala, voilà. Na olobeta histoire to eza ya kala. Voilà. Donc bakingi baali, le grand Mopao kala mibenga déjà grand prêtre, prophète et roi. Oh. Oh, bapesa ye kombo wana. Donc alobango kaka na nini? Donc ndenge moko lelo bapesi ye double king. King liso ezali grand prêtre Fally Ipupa, oyo aza motu asalaka fierté. Omoni le grand Mopao oyo avandaka boye, so alamuki, atie: "Ah, enfin." Ye king. Enfin, yoka te, nasilisa. Enfin Fally ye là. Donc Fally oyo adefendaka couleur ya drapeau ya mboka na biso, couleur honneur ya Koffi Olomide, tu vois. Donc aza entraille, aza fierté ya mboka, aza lokwa richesse. Donc de king. Nyonso to bafierté. Bon, nde babenga. Te, tikanga, pardon. Pardon te, bamusicien to bafenga na baFally, Fally na biso ya Quartier Latin. Oh. Oh, oui. Mais Quartier Latin, bana basa ebele. Bana baza ebele, bango tu bayebi ke honneur. Te, nazodivise te, bango tu bana tu. So otuni ve nanga Soleil, naotanga bien tuna bango, otuni ve nanga Depicho, otuni ve nanga ngai Gibson Modogo, bango tu baloba Fally c'est notre ndeko, aza fierté na biso. Ocomprendre? Lelo omoni bango tu baza fierté, le grand Mopao, mais moko na bango lisusu azosala honneur mpe ya bango. Donc c'est Fally Ipupa. Tozalaka franc. Donc biso toza boyoka, nasilisa, toza na honneur wana. Donc king, ah, aigle. Donc voilà, donc voilà, le grand Mopao bapesi ye kombo double king. Donc c'est-à-dire quelque part le père de king. Oh, le père de king. Ouais, ezalaka papa aza roi, mwana mpe azalaka roi. So otele, eza histoire moko boye, ye moko bakoexplike yango bien bien te. Soki na mboka mona Angleterre, Carlox, si je me trompe pas, Carlox azalaki roi, aza roi, mwana mpe roi na banini moko boye. Oui, bazali en fait. Donc le grand Mopao aza fierté Afrique, aza légendaire. Pourquoi batie double king? Mais parce que eza double te, double quelque part eza diamond. Batie te, batie te, c'est diamond apeyaki abaki. Oza kaka the king of Africa te, oza mpe the king of world. Eza sans polémique. Omoni, eza bato mana éclaircissement na bato baotala biso oyo balingaka koya na mwa ba, eza sans polémique. Nga mpe na trouve normal, parce que Koffi aza légende, aza incomparable. So batie mpe double king, eya problème te. Problème te. Voilà. Donc voilà, parce que eza honneur. Ye kuta aza na chance, abota roi, abota roi, asalaka fierté, aza le, nabengaki aza cogner de Rey Mago. Fally Ipupa aza contre mamba bota roi. Yo oza journaliste, ozopose question, ngai nazopesa soki baopinion ya biso ya Quartier Latin. Basepela nango te. Ndenge fierté Fally, osepela nango te, oza ndoki, soki oza ndoki. Mwana azaka ye te. Te, mwana aza ye te, bango tu bazali. Le grand Mopao aza fier na bandeli, aka fier na ve na biso Soleil, aka fier na ve na biso Montana, aka fier, aza trop fier na Fally. Pourquoi? Eza dynamisme. Fier bamisu trop. Te, bamisu te, mosusu aza ye moko trop. Pourquoi? Eza dynamisme na ye, tokovegla makambo te. Omoni, volonté ya kopusana lisu plus loin ezorendre Koffi honneur ya koloba trop fier. Eza kaka Koffi te, eza Congo mpe. Mpe aleka kuna. Aza fierté ya musique ya Congo, aza fierté quelque part mpe ya le grand Mopao. Mais nga sikoyo nalobi na ngai ke on est trop fier de Fally Ipupa, voilà. Lelo komona bato, komona mbuta likasu oyo na ye mpe bosola bien. Amosala comparaison ya papa na mwana sur le plan musical. Et puis alobi Koffi Olomide, musique na ye actuellement na ya Fally Ipupa, y a pas match. Et deuxième volet ya question na ngai, alobi Fally azwi ba trophée plus que Koffi. Omoni, na biso eloko moko bakali, moi tant que le général Bediago, munduki na nga so natomboli yango, ça pèse, ezalaka trop lourd. Général nani? Bediago. Ah. Donc munduki na nga wana, so nabeti balle, nabetaka balle deux fois te. Oh. Nabetaka balle mbala moko. Donc cela veut dire quoi? Eza façon koloba. Donc cela veut dire quoi? Déjà natombolaki munduki, déjà napesaki ordre, comprend? Donc inutile otanga kombo na ya koloba na eza. Omoni, en fait, nalingaki kofaire voir na bato, tolingi kaka nde flatterie te. Omoni, lelo okoki kokumisa motu. Omoni, Fally Ipupa, nga moko je parle bien de lui, il mérite bakokumisa bo nde na biso. On est trop fier de lui parce qu'on est fier des autres, mais pour lui, on est trop fier de lui parce que aza effort, aza exercice fourni, aza conclusion ya makambo ebele ya baréussite. Aza moto azo se battre, aza bagarreur, tu vois? Donc c'est à dire quoi? Nazoloba baéloge na ye, nazoflatter ye te, nazoloba vérité. Tolingi te bato baya kofla moni le moto azoya ozokumisa mutu. Oui, c'est bien, limite toi là-bas kocomparer te, kolinga conflit te. Omoni, lelo bomoni bafanatike oyo balingaka Fally, bato na explicité mpo tuninga question wana, bakolinga un vrai fanatique ya Fally akolinga division ya Fally na le grand Mopao te. Bawarrior wana baza contre bino. Jamais. Wana bafaux warrior. Warrior solo aza moto oyo asoutenant. Omoni, le Fally, faut respect à l'artiste Fally Ipupa. Fally Ipupa aza musicien oyo abandi lelo te, aza mbiaka na bamusicien ebele. Yango moni, moi je respecte, je garde ma parole. Nabaki Génération yaki lelo. Nga na expliqué, nabaki Diamond aleki bato tout na Congo sauf Fally na Koffi et toi, le grand Mopao na Fally. Pourquoi? Ça n'engage que toi. Ngai nakendako, ngai na master Diamond, nakolakisa bapreuve. So bapreuve ya Willy Pensiene, champion ador, notre triple nationalité, Noël Kamaya, notre triple nationalité avec sa chanson Motema sur YouTube. Oh, nani bakomi nani? Diamond Platinum. Oh, numéro ani? Numéro Tanzanie. Plus de 7 appels. Oh. Bana na ya ti plus de 7 appels. Yango mpe tole. Te, nga na kotole te, nga na nini, mais ye moko ayebi. Oui, obligé arande nga nini one parce que ye azwi chance kozala millionnaire. Eza kaka ye te, nga mpo te Fally Ipupa so tokuta ye na eve na nga, napesi ye mbote. Abimisaka héritier Wata même idem. Donc eza ke eza na sens ke bango bayebi ke wana soda. Donc na cadre kaka, na cadre kaka ya bonne ya kozala bien na bato. Donc eza na bawarrior. Moni, Fally, faut maximum de respect. Bawarrior baza bato oyo basoutenir Fally. Bawarrior babimi kaka lelo te. Abimi kala mingi te. Peut-être eza kombo, mais bawarrior, ce sont qui? Ce sont des fanatiques oyo basoutenaka mpe na biso Fally. Bafanatike oyo babanda nde na quartier la tomoni la bayembe ekatchaka na le grand Mopao. Eza bafanatike oyo bando soutenir ye. Série wana, série azoyemba bavocal, ye ando bavocal eza na valeur ya banzembo. Je dis bien, aza le seul artiste oyo so otali bilan ne nano ye succès. Fally trop. Nazokumisa ye te, nazolinga nalakisa bato ke Fally na Koffi, ngai nalobaka vérité. Omoni, ngai na omoni état que généraux nakoservir te munduki na nga mpo na tire ya yo. Ngai nalandi, ocomprendre, eza impossible. Tia confusion mabe. Te, ye aza innocent, aza na makambo na biso te. Okopa biso eza ya famille quartier latin. Ye aza innocent. Oui, naza le so otuni ve na nga de Rey Mago. Moi, je suis pas ingrat. Naza le seul moto le grand Fally mpo bakotisa nga ntina salon, nakotisaka mutuka na nga ntina ndako ya lupango. Fally Ipupa apesaka nga biloko, apesaka nga na bitimi ya kozala te, azwa nga leki na ye. Akabelaki yo bongo. Nga naza moi je suis te, moi je suis grand frère ya badivison Pirlo, Saint Rolls, James, bango nyonso. Naza père aleki ya bamarco 6, bavinci, ocomprendre? Donc naza père aleki na bango. Cela veut dire quoi? C'est eza lien oyo ezoréunir biso, eza lien musical ya quartier latin na sens wana. Donc mon grand frère Fally na ngai, babangama bawarrior. Bawarrior baza bato oyo peut-être kombo toyoki yango kala mingi te, mais baza bafanatike oyo babanda soutenir Fally kala parce que il avait déjà des vocaux en valeur de chansons, vous comprenez? Donc bango babanda na ye si lelo. Donc un bon warrior, napesi exemple mpo na kombo wana nde bato bimi, un bon warrior akolinga séparation wana te. Ayebi ke C'est grâce à Koffi Olomide que Fally, il est Fally. C'est parce que Koffi Olomide a voulu. Moi, le grand mopao azwaki initiation ya kolata elamba moko na musique ya Kongo. Esalamaka to te. Boyebi nzembo moko, bandi banda elamba moko na bamaneti ntina se ocomprendre mpe. En plusieurs eya na nzembo moko boye, ngai nayebaka titre nango, ezalaka Washington, Washington okomi onelano ngai. Le grand mopao bayembango na grand pote bourreau ve na nga de rey moko atya vocal te, mais bato batala na clip, le grand mopao atya ye liboso. Est-ce comprendre? Nzembo bayembi yango na grand pote bourreau mpela ve na nga, napesi ye mbote jeko, mais na clip, na visibilité, le grand mopao atie Fally liboso. Oyebi pourquoi? C'est l'amour entre père et fils. Amour wana eza inconditionnel, ocomprendre? Donc mutu moko te akoyo aza na monopole. Bawarrior ya solo eza bato balingaka mpe yango. Moni ngai nayaki, namekaki korecadrer bato. Okoya, okokumisa mpe Fally, oui, il mérite bato bakumisa ye, baloba na ye, mais il mérite pas ke moto ayebisa ye ke yo bacomparer ye na papa na ye. Non, ata ye moko akozala d'accord na nga, ata bato ya mayele. Likaso osala yango, bino bozojuger yango koma? Se na jugeaki yango déjà, topesaki déjà verdict na biso. Tolobaki nango bandela te. Omoni, on n'est pas là mpona kotiaka mbeli na pota te, ce n'est pas bon. Aza, c'est mon grand frère que je respecte bien. Aza kaka ayebi déjà que on s'est parlé, donc voilà. Babi kointerdire atanga sukomba Koffi te. C'est déjà passé, oui, c'est ça, juste kaka mpona koboya, na koboya koinstaurer haine, tu vois. Haine, c'est Satan. Koinstaurer motema, koinstaurer eloko moko ya mabe, parce que tolingaki na tolingi, tolingi tovivre. Bato yo ozwa temps osala analyse ndenge olingi, bato tu basala analyse, boloba nyonso. Tolingi te analyse moko ezalaka ya kocomparer, ya kotiaka division. Moni, division eza bien te. Ata yo so bakabolo na papa aboti yo, motu moko azwa kokabolo bongo, ezala bien te. Moto akoya akumisi yo na ndenge nyonso alingi. Bakabola na Pichu Manga ya Boss Lady. Eza bien te, parce que ozalaki zéro, ozalaki moke, Pichu Manga ya adoptaki yo, ocomprendre? Tobosanaka bapasse te. Mutu yango omonaka bave na biso de rey moko etaki moto ya mayele atali quelque part, ata bato nde baomona yango, oui, logique ke balingi na bango mpe division te, parce que le seul musicien qui a régné au trône, je dirais bien, c'est Fally Ipupa, sans rancune. Na bandeli nasilisa yango, il a instauré la respectabilité dans la musique. Naza wana te mpona flatter ngai mpe na ngai biyo nango flatter te, naloba vérité. Et aujourd'hui, il faut respecter les gens te. Mangala te, nga mangala échange te. Ezalaki banda nayaki, nalobaki yango kaka, nayebi so nalobaki ke Diamond aleki bamusicien nyonso comme moponi, ezalaki selon ngai, tu vois. Donc cela veut dire quoi? Nayesilisa. Donc il a instauré la respectabilité dans la musique congolaise. Avant lui, ezalaki so moto alongwe fa finga place awuti, mais après lui, dès qu'il est venu, a instauré discipline. Alors quoi, badirecteur de discipline ya musique. Tindika tia kale, toyebi ala na nduli. Te, bon, mais ngai le nazoloba boye, eza déjà alerte. Ayebi ke aza d'accord na ngai, ayebi ke non, mon petit, parce que abengaka nga Rambo, comprendre? Ayebi ka petit na nga Rambo azoloba mwambo eza na nzela. Mutu tu aza na droit. Yo koleka lelo zela, okumisi grand prêtre Quadra, okumisi, mais soki obandi kotia conflit kaka grand prêtre Quadra na Fally te, o grand prêtre Quadra na musicien moko, tolinga yango te. O musicien moko, ata olongoli Fally na le grand mopao, o musicien moko na musicien, omonaka ezalaka na bato baotelemela o. O neti nde babai ke non, Ferre alobi tchatcho eza rumba te, bokolinga yango te. Te, toza na omoni, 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 tokolinga polémique wana. Preuve ane, moi je suis là, nalingaki korépondre nango te, ocomprendre? Parce que nayebi ke tchatcho eza plus ke rumba, tchatcho eza mai, ocomprendre? Grand frère na ngai wana azalaka lokola abeta na Quartier Latin. Donc ndenge nga na voyage na le grand mopanga kuna, azalaka na voyage en privé, donc c'est-à-dire ya orchestre, azwa chance mpe ya voyager bongo. Donc azala travailleur ya le grand mopao. En aucun jour na mokili le grand mopao akoma travailleur na ye, mais ye déjà koma. Donc aza so nga na ye soko mpona répondre yango na ndenge moko boye, ndenge bino bolingelaka, omoni teke mabe. Biso te, public. Te, public elingaka bongo te. Public baa mayele, bapublic baa mayele, bayebi ke le grand mopao afuta ye na vie. Donc soki akozala ingrat na vie, bakokondane ye. Soki akozala gentil, bakoencourager ye, ocomprendre? Mabe edominaka bolamu te, bolamu edominaka mabe. Donc voilà. Merci Merveille Ramo, nous sommes cleboa.com, te courir derrière l'État. Merci à vous mes différents partenaires. Mermos Passe double commune, espace eza na Barumbu moko, Bokassa Croix-Rouge, restaurant, billard, ba appartement, beta tour aux à la dessus. Et merci infiniment parce que ouverture, il y a un resto bar na Willery, en face il y a Stade des Martyrs. Ya Willy Pesene champion adol. Nani wana te émission na nga. Willy Pesene trop. Wana vie na nga. Na pesi pe mbote de la part de yo. Mais na biso moko patron sikoyo azotala biso na le patron ya contrôle Europe mobimba. Le boss héritier Poma. Hein? Héritier Poma, au contrôle Europe. Deux fois te. Et ali moi, na 2 minutes aza na Congo, na pokwa na nga zongi Paris. N'est pas possible. Wana blague te. Donc héritier Poma le grand ici, na pesi mbote. Donc pire vie ya Francis Pinda. Hein? Donc voilà quoi, napesi vie nanga code mboka babi oya le 21. Napesi pe ambassadeur vote singa et le poison de Jobourg Kaska Sereka. Place oyo tozali namoni colonel aza wa contrôle Saint James. Donc les colonel pas ouais, atikela responsabilité donc deux fois te. Bato batalaka biso balingaka mo éclaircissement hein, hein, to éclaircir makambo. La musique congolaise n'a pas besoin de polémique. Nati polémique bokoti nango bo alai na date le 18 Rambo. Boko bomikotisi. Soki moto akomi flatteur akopermettre yo oloba vérité. Bongo les dates le 18 bomikotisi pourquoi? Olobi? Toyebi Fally azalaki le 18, Wata le 18, Ferre le 18, Double King amemeli biso surprise ya Cindy Chance Koffi Olomide le 18. Bakali, pourquoi bino bosalaka makambo bolingaka ndeti kaka hein? Donc bana wenge ba entouré ve na biso Fally. En vrai sens du mot, oui, bolingaka ndire eloko moko boye ndire bozwaka ve na biso omoni Fally yoka. Quartier latin eza patrimoine ya mboka ya Congo. Fally Ipupa aza patrimoine ya quartier latin. Ah. Oui, nga na bande lisusu. Fally Ipupa aza parce que Cindy Peter aza parmi aza patrimoine. Ve nanga Fally Ipupa pesa. Ouais. Ah. La plus belle voix que le mwana moko kaka ya mwasi na musique le grand mopo abota. Honorable Cindy. Parce que Suzuki pe ba patrimoine. Abota ba nebele, oui, chacun n'est pas natangi oui, oui, baza ba patrimoine. Moi je parle de Fally Ipupa pour le moment. C'est trop hein. Nazo kumisa ete. Nazo loba venga la ko flatter mutu te. Ve na ngai na bande lisusu. Nazo loba na ba warrior o ba bali ba yebi ke nga na flatter te nga na loba vérité. Yo na lingaka ba flatter te po ba permettre vérité za la tête. Vous comprenez? Bolingaka toujours ko entourer Fally ndire hein, bo comparer ye bien to botika ye na bana wenge oh quelque part toyebi ke ba portake pe bien na motema te te. Oh! Pourquoi? Omoni tout d'abord date à le 18 eza honorable Cindy Leker, elle avait tout un album oyo alingaka bimisa. Tu vois, vu que ba boulot esili te akalaki date wana depuis kala que le 18 décembre na obwakela mpo bato bafete na nzembo na nga peuvent ane biso les jeunes tozeli toza na stand by donc ezalaki date moko préparé mais tombe mpe mabe te ve nanga Fally soki lelo parce que ve nanga Fally kutu yebi ke ye déjà kao eyali toko ye wod balinga balinga te donc c'est-à-dire etombe même jour que frère na ye omoni le grand mopao hein bana baza na bango ebele comprendre so babi batanga mwana moko le grand mopao abota moko kaka ya mobali bato batanga te badie te bato nazoloba bato so babi puisque étant intellectuel olinga te po bana baza ebele yoka ngai oui nazo discover te ngai mpe naza mwana le grand mopao voilà musicalement na mama musique oui parce que so lelo baye batanga mwana nini aleka mopo asalaka fierté ya mobali automatique to se voiler face te na moto oyela bato Fally Ipupa ocomprendre mais so baye batanga mwasi batanga honorable Cindy Leker ndeko na ye donc c'est à dire quoi soki jour wana mpe tombe ke ye vie na ye na ndeko na sere na ye jour wana baza wana mpona honneur ya quartier la te mabe eza wapi soki likambo mpo te Fally mpo ndenge akoganye honorable Cindy Leker toyebi ke bi quartier la te ki gagne yo olingi kaka azala entouré bato moko boye non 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 eza logique eza famille quartier latin à l'honneur tu vois donc na basens wana eza quartier latin à l'honneur donc biso ezalaki déjà bien calculé avant honorable Cindy eza kutu leka mopao te eza décision honorable Cindy Leker ye moto alingaki album na ye et plutôt nzembo na ye ebima jour wana mais sali coïncidence grand poète Fally akobimisa bato misusu mpe bakobimisa mpo na biso no eza honneur ya quartier parce que album ya grand poète Fally Ipupa eza world. Je me trompe pas, eza album Tokos 2, si je me trompe pas, eza version libanda nde nayokaki ndenge kaka oloba. Eza fierté côté wana kutu bato tu bayebi côté na biso. Sikoyo eza Quartier Latin, eza fierté ya Congo, voilà. Merci Merveille Rambo. Tokomi na suka entretien na biso. Efrata Mode, boutique moko na kati ya Lyon. Dadi Lukombo patron, beta tour na Lyon, boutique eza mibale te, moko Efrata Mode. Dadi Lukombo, mama Emilie Nzemba ya tous, pepele ya Mbetolo, Viki Mbelani, patron ya Londres, Tims Kabengele, l'homme des immeubles, l'homme à niveau. Merci. Moto azwa mbongo na age ya 16 ans ti lelo, patron ya Gauthier Mascotte, merci à vous, respect ya Gauthier Mascotte. Noël Kamaya, Soudaf Djobourg na maboko na yo, le nécessaire. Noche, triple nationalité, artiste musicien avec sa chanson Motema. Noche, merci à vous, respect. MHLMB, Marie-Hélène Linongi, mama président d'homme na Lille, mokonzi ya Lille azalaka moko. Dede Lukasi Cashmani ya madame Mamisa Lukasi, couple impeccable, Dede Lukasi et puis Monique Bambi avec sa marque de basket Bambi Monique. Tokolata yango na décembre. Monique Bambi na États-Unis, clin d'œil spécial à toi. Rambo, ezali plaisir à trop ya oyamba yo, mais au moins une dernière question de curiosité: comment na Kofi Olomide, double king, depuis abanda ti lelo aza de génération en génération, secret na ye ezalaka nini? Secret na ye eza même question Daimon atunaki ye. Secret na ye eza mosala na bolingo ya bato. Na kodéfendre yango facilement, motu moko te acontredire nga ke le grand Mopao aza bosseur te. Te te, c'est un grand bosseur. Bato tu bayebi aza nyama na etumba oyo atravaillaka. Donc so abandi boulot, donc eloko ekataka ye boulot eza te. Donc jusqu'à boulot ekozala bien na seni wana nde atiki dede motema malamu na bato. C'est-à-dire le grand Mopao aza patrimoine, asala bato, abimisa bato, asunga na bato. Bato tu bayebi so na bino bando kotanga lelo, bato bakontredire nga te. De génération en génération bakomona ke banda kaka banda musique, abanda musique ti azokende, azalaka toujours na bato. Bave na biso ebele lelo baa na poto, ebele bave na biso basuzuki Luzungu so bayebi, c'est grâce à Kofi Olomide. Baza ebele ti okiti lelo, bave na bajunior Ambri. Baside bakoto oyo. Basita, baside, bathierry Henry animateur. Donc baza ebele bato balola mwana, baza ebele ti lelo baombali mpasa babiso. Ngai eku témoin déjà, nakendaka Daimon abengaka ngai na nkombo na ngai, monsieur Rambo. Donc my friend wa master na ngai. Donc voilà, naa na master, naa na grand frère ya millionnaire. Donc père na ngai no riche, moto alaka ebele, grand frère na ngai multimillionnaire Fally Ipupa, master na ngai su millionnaire. Donc ngai naleki mwa Sankara moke mpo Sankara master ne ve. Kota polémique awengi. Te, wana master na napesi ye mbote te, eza polémique te. Ngai naka moto ya polémique te. Kuna bana bapala danse, bakaka danse te, tika tosolama na biso. Omoni ngai nde naza boye, bato baotala ngai so bayebisi bango lobi nalaki na Paris, baoboya te. Na Paris te, Paris ya Paris, parce que caméraman zo eloko bien, bato baexcuse, naloba yango bien. Oyo eza collection sika ya Alexandre McQueen. Bato ebele mpe baa na Paris, baexcuse nga. Bato nayebi so so osalaka kayu ya 1200 $, soki 1300 $, okosomba no yango te. Badede Lukasi basala ya ba 10 000 $. Wana bakosomba, bave Gautier Mascotte bakosomba, parce que awa eza valeur ya business ya Air France, eza ba 3500 livres, après ba 4000 et quelques dollars. Donc soki oza nango, soki osalaka wana te, soki botuna nazwi yango ndenge nini, bokota na McQueen, bomona collection. Donc c'est à dire quoi, kote kuta bango wana nakoloba te, tolingaka polémique te, parce que patron na biso aza moto ya polémique te. Voilà. Boss David Mangaya. Napesi DM boss David Mangaya, nga nanga na famille présidentielle. Napesi frère na nga Sankara de Kunta, esalaki nga bien. Molere ozosala nini wana, eza fierté ya Congo. Obeti tout na millionnaire apelo ba champagne, esala bien, très bien. Te, Sankara opele nga champagne te, ayebi. Donc lere aloba, asalaki video moko na ve na nga, na ve na nga de Rey Mago. Alobi master na nga ye Fally aza master na ye ya millionnaire. Nga sikoyo ve na nga Fally aza grand frère. Donc nga na nga na grand frère ya millionnaire, père na biso no prêtre, baprêtre to multi. Donc ve na nga yokana sisa nano, ve na nga Fally grand frère ya millionnaire, Diamond master na nga millionnaire. Donc naa na double brassard. Donc côté wana fansakaka na gani o mwa moke. Donc ouais, côté wana na gani mpo ye azaka na te bango te. Biso tozosoka na mambo ya Sankara Kutele, père ya Samuela. Donc voilà quoi. Donc c'est à dire napesi mpe Mike Kunda, la ville est calme, napesi mbote ebele. Donc napesi mpe Gog, Héritier Watanabe. Moto natembela poule. Na souhaite eloko moko boye mpo na Héritier. Voilà. Je le félicite tout d'abord aussi mpo na grandeur ya esprit, ndenge le grand Mopao afélicitaki vi na biso waze quoi. Héritier aussi idem, parce que nga nazwa chance, jour mosusu tozala na Héritier place moko boye, batie nzembo na ye na odévoiler. Goga, napesi ye mbote. Batie nzembo na ye pa banzembo ne avant koyaya, banzembo ne ebeta comme d'habitude, ndenge ebetaka partout. Ya ye nzembo ne ezobeta, esili, bakati, DJ atie mamo nzembo aga mpo ete Fally Ipupa. Siko bato ebele tozali na bango, bato misusu banda obina le nzembo wana ekomi, basali lokwa kozonga zonga mwa nsima, bakata omi nde ezala moko kobanga te. Ngai sikoyo naobina, sikoyo bato tu baotala ngai, mpo tozali na bango place moko. Donc grand pote Goga Maya bia o ma pire petit ya Fally Ipupa. Donc voilà, en plus azali na esengo, azobouge. Donc c'est à dire, c'est un musicien aza complexe te. Donc c'est à dire, ayokaka bato nyonso, azwaka temps, aza musicien te so otie moninga longola ye te. Donc mpo na ngai, grandeur de soi, namonaki bien. Donc nalingi naloba boye, na ye place azali, ayebi ngai na petit ya Fally Ipupa. Merci, tokomi suka émission. Omoni, biso tokolinga te baflataka ndeti aza grand frère na ngai. Nalobi yango na nkopo, aza ya na biso, oflataka yaya na biso po so okumisa yaya, kumisa yaya ntina suka, topermettre yo. Message na dédicace, ok. Na bato oyo bayaka na bato wana, kumisa grand frère ndenge olingi, po azomérite yango. Bakumisa ye, olingaka okumisaka ye, ofingelaka, ofingaka bato te. Toboyi nde so mambo wana to onuirisaka, oyango nini, onuire bato to otya bato, otya ye na conflit na bato. Azomérite yango te, aza mpe na posa nango te, parce que carrière na ye ezala honoré sans rancune. Très bien, tokomi na suka émission. Quelques dédicaces et puis message. Namoni bazotala ngai, napesi mbote na ye moko, d'abord l'inoxydable, le patron de la musique congolaise, le grand Mopao. Donc songa mbeli, soki ovandi wana yo moko, ose retrouve na mama ye moko okufa. Donc napesi ye mbote ebele. Napesi mpe le boss Diem David Mangaya, tina puissant ya mama Fanny Mangaya. Donc napesi mpe notre frère Anthony, Anthony Tshisekedi, le futur. Ouais, donc le futur, l'espoir de la jeunesse. Donc très puissant Anthony Tshisekedi, napesi ye mbote ebele. Napesi mpe mbote na ye moko, les Boss Seed Boys, encore une fois. Napesi mbote na grand prêtre de poète Jean Kamamvoama, ve na ngai Kayaka ya Musha, honorable Alita Chamala, lesa bana Congo. Papa Raymond, napesi mbote. Mama Emilie Nzemba, ape tous pepele ya mbetolo. Donc mama mwa bote ya malamu yango, namoni ozangaka mwa basket te, mwa nini te. Napesi mama Emilie vraiment, nanga mpe nanga tous bato to balingaka ngai. Donc voilà, bambote ebele. E grand prêtre de prêtre Sigorota, donc Matongeta nous. Colonel Jagger. Le colonel Jagger Sigorota, donc deux fois te moto akontrolaka Matonge, batutu bayebi. Donc colonel azala, batutu balingaka nga, bafande batutu. Donc voilà quoi, merci vraiment mpona accueil. Merci Merveille Rambo, merci à vous Dédé Lukasi Cashmani, très puissant avec Mamisa Lukasi, maman, madame. Dédé Lukasi azalaka en couple na madame Mamisa Lukasi, la femme, madame légitime. Mamisa Lukasi, Dédé Lukasi Cashmani, couple impeccable. Merci. Maman Émilie, maman na ngai Vicky Mbelani, patron à Londres, ya Gauthier Mascotte, azwa na âge à 16 ans, l'homme des événements, l'homme des actions concrètes. Merci à Willy Pensene, le baron champion à Don la à La Rochelle. Boutique Efrata Mode chez Dadi Lukombo, très puissant. Merci à vous. Na Lyon, boutique eza moko, Dadi Lukombo, Efrata Mode, boutique na ye yango wana. Vicky Melani, patron à Londres. Et puis, il y a Teams Kabengele, l'homme des immeubles, l'homme à niveau, il y a Balek Ebele. Merci à vous. Mokonzi à La Rochelle et Zalaka champion Adol. Mokonzi à La Rochelle. Merci à vous, champion. Na kati à La Rochelle. Notier azalaka triple nationalité américain avec sa chanson Motema. Noël Kamaya na kati ya Djobour. Merci mon patron de la nation, Tonton Manamanga Pichu Boss Lady, merci à vous. Et puis Nantes, merci pour de belles images. Et puis merci Steve Kachala qui assiste l'émission. Bakali, journaliste artiste, je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, bye bye.